Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Ça dépendra de l'heure à laquelle vous nous suivez. Nous sommes BioNews Télévision, la télé autrement. Et moi, Dieu Numbi, votre présentateur que vous aimez beaucoup. Votre présentateur que vous aimez beaucoup. Nous sommes dans notre rubrique Lisolo ya Pourquoi. Lisolo ya Pourquoi, c'est une émission que, comme vous le savez, qui nous met en contact avec certaines expériences de la vie. Nous savons tous que la vie n'a jamais été simple. Un auteur disait déjà que l'expérience est une lanterne accrochée au dos, mais qui n'éclaire que les chemins. Lelo na lisolo ya Pourquoi, tokolobela lisolo ya jeune moko Stéphane na Abibi. Stéphane azali jeune moko abandaki kovanda na ba milieu vraiment reculé et Abibi abandaki kovanda na ma campagne. Chers téléspectateurs, lisolo oyo tangu na yoki yango esalinga pasi. Na lobi na koki kobomba lisolo oyo te. Na aide ya BioNews, toche ba moyen po tokabola lisolo, topesa pe ba oyo tobengaka point de vue na biso po na lisolo oyo. Et salamaki ndenge nini. Stéphane azalaki jeune moko awutaki na famille ya pasi. Et Abibi awutaki na famille oyo ezalaki na moi possibilité. Stéphane, c'était un jeune intelligent, mais pas trop entrepreneur. Abibi a continué na vie na ye, abandaki ko luka, ko faire vivre na kati ya Stéphane que aza na ba atu mususu oyo akoki ko mettre en valeur. Entre autres, intelligence na ye. Stéphane azalaki na muta kofutela ye classe T. Abibi a s'est décidé, Stéphane, avec les moyens de mes parents, je peux me battre pour n'en foutre la classe. Stéphane a lobi non, idée ezalaki vraiment bien. Yango wana Stéphane a lukaki kokende nzela ya classe. Eye ko sala matangu Stéphane atangi ba classe na ye, aye kozwa oyo tobengaka baccalauréat, azwi yango, akomi na niveau moko bo il fallait basolola makasi na Abibi pona oyo akokende kosala na université. Abibi a proposé Stéphane, non, il fallait asala droit. Stéphane a lobi non, ngai nakoki kolinga droite po na rêva toujours kozala ambassadeur. Stéphane Abibi a ebisi non Stéphane, na ndenge ozaleli, il faut osala droit. Je sens que tu as l'art oratoire, tu peux facilement convaincre. Stéphane alobaki non, moi si nanga nako réfléchir. Nako réfléchir et yeko sala que Stéphane, comme un garçon très amoureux d'Abibi, accueilli à lobi non, il faut ngai na kende université na idée ya Abibi. Tango Stéphane a koti o tobengaka G1. Abibi a s'arrangaki a monter moi mini entreprise a tcheyango na disposition ya Stéphane. Abi Stéphane, il faut okoma pe na capacité ya ko milukela okazu ngaba source mususu ko kikozala fermé. C'était un shop oyo babandaki kosala makambo ebele na kati. Et Stéphane a se concentré na ba étude na ye alobino, il faut na sala effort pour na valoriser moi sur. Lokola ba tout ceux qui ba vendi ensemble ba problème ezanga kate nde eye kosala que Abibi a commis na zeb. Mais ba téléspectateur boyo ka place epesi pasi. Abibi a commis na zemi aye ko luka Stéphane. Ayebi non Stéphane, ndenge naza awa naza na problème. Stéphane a ebisi moi si nangai. Problème nini okoki kozala na yango oye kozala likolo ya bolingo na biso. Abi vrai problème na biso ezalaka bolingo na biso. Yango nde nyoso ya biso. Stéphane alobi yebisanga likambo na yo oyebi ke nakoki kosala nyoso po na yo. Abibi ebisi tu es sûr que okoki kosala nyoso po na ngai? Stéphane a dit oui ma chérie, je peux tout faire pour toi. Abibi a 8 ans na ye. Aebisi Stéphane promettre ngai que okokabwana na ngai te. Stéphane aebisi pour rien au monde ngai nakoki kokabwana na yo. Abibi abandi ko yebisa Stéphane ake na deux chemins te. Alobi Stéphane naza na zemi. Stéphane alobi quoi oza na zemi? Na papa na bino ndazalaka ngai na kozanga place ya ko vivre. Malamu tolongo la zemi. Abibi alobi naza mwana ya epa na biso. Soki nazwi problème
na sima ya kolongola zemi na kosuka wapi Stéphane tout ça là effort oza déjà na entreprise na muke o eza mini shop ça là effort o ya ko sala ta geste pa na biso comme ça na kanda wana papa akoki kopesa nga pe pa na yo Stéphane alobi non nga il faut na bala yo abibi alobi ah Stéphane mais na minute yo eloko zo présenter nga wana na koki ko sala yango te et au sala que Stéphane a komi kokima abibi alors Stéphane alakaki abibi a o sala nyonso pona ye akimiye durant un temps abibi alobi na ko sala nini na ba parents akomaki kolata ba gen azobomba zemi mama ya ba abibi aye ko comprendre que mwana nae azalaki na zemi ayebisi abibi zemi oyo ya nani biso toyebi ke obimaka te abibi abombi komba mobali po ayebi ba parents na ye vu statut ya papa na ye na tawana akokaki kosala mobali na ye mabe abombeli ba parents na ye kombo ya Stéphane aboyi pe ko laksa place bazalaki tanga monique maman na bango comprendre abibi aye koki mandaku a se retrouver quelque part Stéphane pe place azali azana ba nouvelle ya abibi te azobanga mais bolingo ya mwasi na ye eza na kati ya motema eye ko sala que ba umeli après 9 mois et abibi il fallait abota place abandaya ko vanda pa ba camarade na ye moko ki ko luka Stéphane amoni Stéphane alobi Stéphane abibi babenga na ye na ndako mais sikoyo abibi akomi na oyo to bengaka akomi à terme il faut abota faloza la pembeni na ye omeka ko sunga ye muke na makambo alobi non abibi nga na ebiete abibi azalaki muninga tozalaki ne pendant un temps bazemi na ye soki azui ailleurs ça ne me concerne pas camarade ya abibi a ebisi Stéphane makambo zoloba ezali vraiment ya solo Stéphane alobi d'ailleurs telema bimana ndaku na ngai et yo ko sala que abibi aboti tango aboti oncle ya ba abibi ake kotala abibi ba parents bazalaki tellement catégorique ba boyi ko kende kotala mwana na bango oncle moko ya abibi abisi encore oboti nazotinda yo na France okende kuna oko continuer ba étude na yo ozwa pe soin ya mwana na yo abibi a voyagé na aide ya noko na ye akomi na France tango akomi na France abibi akokonnaître accident moko ya makasi akomaki pa camarade ya oncle na ye tango akonaître accident makasi et yo ko sala que elongi ya abibi ebebaki bazui batindi ba photo na Kinshasa pa ba parents na ye ba parents batali ba photo ba bi non moi na biso ko vivre na état hôte il faut to sala o ba bengaka chirurgie esthétique ba procéder na o ba bengaka chirurgie esthétique abibi akomaki na elongi mususu azalaki kaka koboko la mwana na yes grâce à Dieu chirurgie esthétique et c'est pas ça qui tellement bien abibi azongi na ndako mais bolingo ya Stéphane ya abibi bolingo ya Stéphane na mutema ya abibi et sila ki te bandeko na ngai et ye ko sala que après quelque temps Stéphane a la place atikalaki a silisi classe akomi avocat ya munene na mboka na biso Stéphane akomi kozwa bambongo Stéphane place azali abi nakoki kobala te oyo nga la komi lelo eza mwasi moko mutu azalaki wana mutameka ko construire vie nanga na saleli ba idée na ye pourquoi na bala soki na bali na ozala na capacité Stéphane akomi koluka abibi akepa camarade ya abibi abengana ki camarade ya abibi aboyi ko pesa ye ba trace ya abibi place pa afandi alabi nakobala ka mobali mususu te soki Stéphane te abibi akei na oyo to bengaka Facebook akei koluka Stéphane mais aluki Stéphane na ba kombone nyonso a monité akeko luka camarade ya Stéphane moko kombone za ki fiston akuti ba photo ya Stéphane na kati ntango atali ba photo ya Stéphane pa atombe pe na ba contact mususu ya Stéphane akomeli Stéphane atindeli invitation de toyebi basala na Facebook tant invitation na ekomi Stéphane ayambi yango atuni me madame oyebi ngai abibi abisi papa na yebi yote mais na mona ki quelque part na ba commentaire ezalaki na muninga langa moko apostaki loko yango nga na monaki alobi na komaki nini alobi ah ça n'est pas important j'ai juste aimé la tournure na commentaire na yo alobi ah c'est vrai yo kombo na yo nani abibi abisi kombo na ngai Sarah Stéphane alobi ah Sarah mais apparemment tu es très jolie
alobi ah ya solo tu penses à tout nimba la moko abibi obala abibi abisi na balate mais naza na mwana alobi ya solo lakisanga mwana na yo alakisi ye photo ya mwana bolingo ya Stéphane pona fiwana abibi o akomaki Sarah et se renforçaki beaucoup plus pona mwana tonga moni mwana abandaki ko reproduire textuellement image ya mwasi na ye abibi alobi mais comment ça mwana oyo akokani tellement na abibi aluki a se renseigner Sarah déjà tchaki babilo rené ki abotama na France Sarah zalaki na vie awate akoki ko imaginer te que ezalaki mwana oyo babotaki na abibi awa na Kinshasa et Stéphane albi madame vandi wapi aibisi ngana vandi na France précisément na Paris alobi OK nakoya Paris na mois prochain akomi na Paris akutani na Sarah qui autrefois s'est prénommé Abibi tango bakutani basololi bolingo ye tellement makasi bolingo tango ye makasi Stéphane alobi non lokwa nazwaka décision na kobala mwasi mususu te na kobala Sarah oyo à partir ya mwana na ye na kobanda kokanisa Abibi na ngai et ko sala ndengo ye ndeke toyebi Abibi a annoncé oncle na ye qui depuis un certain temps a komaki vrai père na ye a dit non oncle il faut baba la ngai mais mbongo na nga na lingi yende olia ba para na ngai ndenge ba sabotaki ngai na sepelite balia yango oncle a dit non nga na koke kolia mbongo na yo te na kokende ko solola na papa soki ba sepeli na mobali et kozala bien tomema bango kuna lokola Stéphane azaki garçon moko très réputé avocat moko de haute facture on a koki koloba et salut que ba para bandimi po ba yoka ke zalaki Stéphane pendant ce temps famille à Abibi ba vrai parent nae possibilité au bazalaki nango lisusu te et ko sala que bandimi libala na bango tango bandimi libala na bango Stéphane a memi Abibi na mwana na Kinshasa mariage makamunyoso et salamaki na Kinshasa bandeko bakoberal Abibi abandaki ko sala na shop moko boye ba créer là qui est pas Stéphane c'était en réalité une boutique d'habillement au bakray là qui est pas mobile nae parce que ce qui to bito beta lisolo ya bolingo les aki bolingo moko ko banda ko pesa posa mais Stéphane tellement zalaki très disponible nandaku abandaki kokota en contact na mwana wana oyo babengaki na kombo ya Préfina akoti tellement en contact na mwana alakisi bolingo nyonso oyo akokaki kozala na yango o papa kokaki kozala nango envers mwana et bolingo ngo bandeko nga na komaki komona ezalaki tellement exagéré pour abandai kopesa ye nyonso oyo mwana bandai kosenga la fille était devenue tellement gâtée bakokaki kogangela mwana na ndako te et alors Stéphane abandai kosala ngo na objectif moko ya ko corrompre oyo tobengaka conscience to morale ya mwana abandai kosala yango jour moko Abibi na boutique Stéphane abengi mwana alobi est-ce que tukoki ko bima muke mon abi papa sans problème babimi bakena restaurant mort de la place Stéphane a beteli mwana na ye vraie réalité talangai nazalaka na mwana simoko asungaka ngai boye mais moi si yango en réalité bokokani na ye mais préfina ko sala nini maman na ya bete solo te bia solo papa. Alors, papa, si c'est comme ça, comme tu les mets autant, oui, bana potonde bazala. Est-ce que nakoki ko benga ngate na ndako kombo ya moi sineyo na kala pour bolingo na yo eza tellement makasi pa na ngai et naza tellement reconnaissant. Papa a dit sans problème. Mais le col a déjà ex na ngai, moi si na ngape na betela déjà lisolo na koki bengo na kombo na te pour créer jalousie. Et nini na bango e umeli tellement eza ki jour ya anniversaire ya Préfina. Stéphane alobi na Abibi na komema Préfina na France. Mboka na ye akutana na baninga na ye mususu atikaki kuna ba ami de l'école pour asa la fête na ye bien. Ba programmer Abibi atikali na makamso azala inango tellement zalaki na confiance ya mobali na ye ayebia kosala mwana eloko te ba voyager ba komi na niveau ya France. Tant ba komi na niveau ya France
papa asalaki effort mwana akoma na bolingo na ye. Tango mwana akomi na bolingo na ye, papa akomi kosala nyonso oyo mwasi na mobali basalaka toyebi. Ba renforcer ba lien kuna balingani. Après un temps bazongi Kinshasa, bakomi ko tricher na ndaku oyo bavandaki na mwasi na ye. Et sali tellement battant, ba trichaka mwasi na ye bakate. Un jour, Abibi azongi ndaku avant ayebaki te nini ekoka ekoleka. Akuti mobali na ye bandeko na mwana na ye qui en réalité azape mwana ya Stéphane likolo ya mbeto. Tango mama koti aleli abimi na salon abi Stéphane akochangeaka te. Tango abimi alobi Stéphane akochangeaka aya ko expliquer mwasi na ye. Ayoki Stéphane akochangeaka te. Stéphane aya vandi place Abibi afandaki alobi Sarah, est-ce que nasala yo déjà mabe? Abibi alobi osalanga mabe nanu te mbala liboso. Abime na eloko na yo ki olobi Stéphane akochangeaka te. Alobi Stéphane, lokolo sali boye. Peut-être que continuer si mamikolo. Si kana ebisa yo vérité. Avant d'ici mwana, avant d'ici Stéphane, avant d'ici ami vandisi alobi parce que ça la ngala mutema ekoki po ozala erreur na ngai. Mais na ndimite za erreur na ngai na lingai mobali na nga mingi. Abandi ko relater li solo Stéphane, est-ce que oyebi Abibi? Stéphane abi mais na betela li solo Abibi, pourquoi ozozongisa yango awa? Moi si nanga na ko sala kayo mabete. Alobi Abibi oyo zoloba eza ngai. Soki olingi o comprendre que eza ngai. Jour asuka to monana kana yo. To solo la makambu boye. Mais tant on a zongaka na protégeaka pa ba parents ba bengana kanga na ndako. Et ça dit que nazwaki ba moyen mususu ya ko se retrouver na France. Tant on a commis na France na mwana na nga azalaki na no bébé na koneta ki accident. Accident on a esengaki basalanga oyo babengi na lopoto chirurgie esthétique. Tant basalinga yango wana nde na changeaka elongi. Mais na lobaka na vie nanga mobali mususu te kaka yo. Na jiraka même ce que sur balaki na kosalaka effort na kabola ona mwasi wana. Mais tant na zui ba trace na yo na boyaki ko expliquer yo. Peut-être au comment na banzela mususu linga oza na culpabilité na linga olinganga d'un amour nouveau. Tant on a écouté, j'ai vite compris que tu avais encore ce cœur. Et mon bonheur, et ben que vivre kaka na vie na yo, nandima ki tous à l'ensemble. Mais tant on a bête li solo, lelo na mi bengi Sarah. Mais Sarah o nazo bête li solo. Sarah oyo nazo mi benga lelo, eza kombo ya chirurgie esthétique ngande Abibi. Mwana oyo zo mona prefina, eza mwana oyo yo lobaki que tolongola zemi. Mutu oyo oluki osangana na enzoto lelo mwana oyo bosangani na enzoto en réalité azali mwana na yo auti ko avouer que azana zemi wana azana ngo akobota nani akobota mwana oyo akobenga yo papa tokoko Stéphane na vie il faut kozalaka maele tango mwasi abandai koloba bongo na bolingo oyo azalaki na yango ya mobali na ye pembeni na ye déjà azalaki na mbeli alobi tangu Stéphane aofuka mapoya pembeni na ye ahésitaki te téléspectateur na ngai azwi mbala moko mbeli amitsubi apanzi yango na libumu. C'était vraiment eloko moko ya pasi. Et ça là qui passe makasi. Stéphane a dit mais pourquoi tu as fait ça? Soki nazalaki mobali mabe et que olingaki oyeba réalité que naza mobali mabe. Il fallait obetela ngata lisolo. Soko linga no olinganga lisusu te fallait obetela ngata lisolo ke zalaki yonde Abibi. Mais lelo na perdre mwasi oyo na linga vi nanga mobimba. Na ebité soki na kosala nini. Et je ne sais même pas soki na kolinga fina yo
d'un grand amour qui en réalité aza mwana nanga ya mwasi na comme on vanda na na basoni ba téléspectateurs li solo na biso esuki wana nga nazongisi bale na kana bino en réalité nani asalaki mabe est-ce que ezalaki Stéphane to Abibi soki ezalaki Stéphane numéro na nga eza na sewana bokomeli biso ou bien bokomeli biso na plateforme na biso ya Bio News Télévision tokabola makanisi po idée o ngala koki kozala nango en réalité eza idée na biso te eza idée ya bato nyonso te bisolo na biso esukaki wana na yango on se retrouve dans des numéros qui vont suivre pour plus de précisions bolanda chaîne na biso Bio News Télévision. Vous êtes sur Bio News Télévision, la télévision autrement.